Nakoki eh. Papi Gene tolobela vie Papi Gene Papi Gene tolobela vie Eh, yo susu outi epa wapi nazalaka moninga na yo te ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te papi gen tolobela vie oyoka Mister Siatul nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie est ce que ngai naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga papi gen tolobela vie Ambro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen tolobela vie, est-ce que nga moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga moninga nazalaka moninga na yo te, Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papy Gen tolobela vie. Solas Cantus Papy Gen omoni yango José de Londres Sida Bilele nazalaka moninga na yo te Papy Gen moi suis pas ton ami hein nalaka moninga no te di bayuma wana 1 euro na poche obeta masolo ya 1000 euro kebadi nazalaka moninga na yo eh, te tolobela moninga na biso te eh. WS Production Willy Sionga WS Production Willy Sionga Très chers abonnés, topesi bino mbote partout, boko disposer encore batin kolanda biso boye na Tolobela vie officielle. Merci na bino. Toza ko inviter batu bo s'abonner encore ebele bele bele na Tolobela vie. Toi na biso tokende penati ba 300 000. Euh, merci grâce à bino nde tozui trophée mais tozo linga lisusu to bakisa. Na otinda bino boye po trophée tokozwa ya mbalo lisusu. En tout cas, toko dédier yango bino. Leo naza na euh, Ladi Esobe phénomène. Naza na Ladi Esobe phénomène. Il est déjà c'est c'est un ami hein, de longue date. Toumeli na ye. Merci na grande équipe de la vie Washington, merci na yo, merci na Saint Kitoko euh, merci encore na Platini Chipamba de London. Zina Goude Makulusu na yamba nanu Esobe tomeka kosolola. nabengo na nabenga yo famenon nabenga famenon famenon ngai ngai nabengo mna na kombo na ngai ngai nayebi eh. te wana kota suka eh, kota suka voilà famenon boni ça va ah ça va bien pape game naza koprofite mpi napesa bandeko nyonso to bainternaute bato baza kolanda biso mm. bambote na bango oyo asepeli na bonjour azwi bonjour oyo mpe amoni bonsoir azwi bonsoir bon oyo mpe aza kolia bon appétit neti mama fifi bon appétit mpo nayebi bangonga na ye so aza kolanda kaka émission na ngai ekutaka aza kolia ah, eh, oh, yango na mipeseli ye déjà bon appétit voilà coïncidence eh. Voilà, mais là, sommes à la pression Gotebele. Alors, euh, Esobé. Coïncidence, donc, na coin, accident, il s'est remis, Tony. Français yango puisse basala yango ndenge eza compliqué coin accident mm. donc bato batuti moto na coin mm. yango bazwa français wana batia te coïncidence kasi makambo etutani te eh. ezalaka bongo ezalaki eh. accident esalami na coin eh. sikoyo lokola etutani bamoko balobi ali baluki kaka mo bati coïncidence mm. donc accident esalami na coin soki likambo ekutani nde balobaka coïncidence voilà oui nabi ntango olata elamba oyo ntango olataka yango epesaka esprit nini epesaka nga kaka esprit hein epesaka nga esprit nazala nga donc nde oza omona kaka bi mm. mm. oza kolinga nini osala likola neti koluka koyiba Oyo yo olingaki oyeba wana, oyo oyebi na nde ozomona nga femme homme boye. Bon, mundi déjà soki nakuti boye na ti bamaquillage na nga boye, nabimi lokola pere wana. Oyo soki pere wana, donc na émotion ya lelo oyambi pere wana. Ladi oyo yo oyibi wana ya moninanga nana na yo wana. Moninga na. Eh, sikoyo awa oyambi pere wana. Oyo sikoyo ezali ye te, yango ozomona elubili isianze, makambo nyonso isianze, donc voilà. Ça fait combien de temps oza na Paris? Banda azali na Paris, lelo ezali lokola neti poso 3. Ça fait 3 semaines. Ouais. Mais nazalaki liboso awa lokola nazalaki na spectacle moko na Amiens. Nayaki mpona préparer spectacle, nde bayubinga nga, nazongi rapide. Nakende kosala 10 jours kuna, nazalaki na mosala moko tobana kosala. Ezwaki nga ka 10 jours. Ntango nasilisi yango mpi bamonte makambo nyonso, nde nayaki kozonga mpo na continue sikoyo programme. Ndenge nazali awa nde sikoyo 3 semaines banda nazongaki. Ok, namoni mpe José de Londres azali awa. Alors namonaki bandeko bakendeki na cimetière ya yo mpe moto abimisi oyo aza maître epai, non? Si. Bozali na ba José de Londres? Oui. Bozali so na banani? Tozalaki ebele na côté ya Angleterre. Tozalaki bawili mambu, bazigura zigura pi tobandaki na biso ava akenda epai ya Mbali Osombo epi asala makambo na ye. Tozalaki na bango wana, tozalaki ebele, babebe santé, bamama Roso, baibakata vimbo, ba Gabriel Tumbatumba, bazena la guerrière. Tozalaki mpena ibele, bamama Maroba, tozalaki ba José de Londres, biso nyonso. Donc tozalaki vraiment équipe moko ya ebele. Action José de Londres. Bakanza Isdor. Donc tozalaki ebele. Action José de Londres, bomoni yango, botrouve yango ndeni ya okende na cimetière ya Biso take bana ya maître Pai Mangwaou Lailai, vieux Jacques Mukoza. En tout cas toapplaudir vraiment nanga nina na biso oyo toza kobenga collègue na biso na acte oyo ye asali. Eza acte moko tokomona yango kwa neti baacte nyonso te te. Acte oyo ye asali eza vraiment acte des apôtres. Donc pourquoi tolobi acte des apôtres? Donc alakisi mpenza azalaki apôtre mpenza ya maître Pai ya Mangwau. Ozomona parce ntango biso tozalaki wana, maître Pai tozalaki ibere. Mais azalaki mpe na basoldat na ye. Omoni, même na armée basoldat nyonso bazalaka na pete moko te. Biso tozalaki lokola bagénéraux ya maître Pai. Oyo mpenza donc aza kotira motima mpo biso ntango toyi guerre ya makasi ya théâtre na monde ya théâtre oyo tobana omona lokola neti ndenge tomona so tolobi ndenge ezalaka mibali mibali, ndenge tomonaka ata mosusu à l'époque ntango toza kokula, toyoki Franco mpe na Seigneur Tabule ezalaki mpe benda bika. Toye komona mpe Viva la Musica Victoria mpi ezalaka mpe benda bika. Mpe toyi komona oyo tomoni, tomoni na génération ya bawenge nyonso mibali, BCBG, Maison Mère ezalaki benda bika. Nde toza komona ya lelo ya Ferre na Fally. Mais biso sikoyo na ndenge ya théâtre, baguerre wana ya 40 ya 45 ezalaki mpenza Chic Choc Loyenge na Nouvelle Loyenge. Oyo biso tomona ezalaki ngadiadi ya Mangwau, pas moyen. Bajani ba Apo Firenze bango bazalaki kota Chic Choc, ba mere varavara, basogunu bango kote wana. Biso kota Mangwau ezalaki vraiment tire câble ya kosala te. Sikoyo ezali masolo ere mo bokutani mpe bobetani bakara to? Te, ya biso ebana ozala ndenge wana, mais biso moko tozala problème te. Oswana na Jani, owela na Jani likambo iloko te, mpo déjà ntango Chic Choc Loyenge baorépété na domi bar. Donc soki oyi ntango mosusu okumi na rond-point wana ya enseignement, osali kwa neti continue okende oluka Victoire bari oyo ezalaki wana, ezalaki ya Echewomu pai toza kobinga ekomaka ngando nini, Boyoma. Boyoma ezalaka domi bar wana. Chic Choc eza orépété wana na avenue Mpozo. Sikoyo biso fo tosala bwi na Zénith na direction ya Kasavu, ezalaki Zénith. Alors yango nyonso mibali, mpo na bato bacomprendre bien, ekomaka Boyoma, Boyoma ya Soni Etiowomo. Ya fe Soni Etio. Biso so répéter kuna. Mais Mangwaou na Ngadiadia bavandaka avenue moko. Biso so toye ipa Mangwaou tukokotela mpozo na ndenge domi te. Faut tokende obaluka boye. Po so oleki wana ezala bakotrike. Bakotrike yo. Bakosala Oza 12, oza 12. Donc ozala mal à l'aise ya kosala te. Biso tokobalukila kuna. Mais toza komona na mosika bana six soki bango wana, bango mpe baza komona bana nouvelle yango wana. Tomona na mosika. Mais bango mo balider bazalaki na baguerre na bango, biso toyebi eloko te. Mais eza kaka ndenge wana. Mais moye bosola ezalaki mpe- Tosula te, tosula te, toza kotala ba Al Pacino na mosika, toza komona bango, bango mpe baza komona biso na mosika, tout ça ndenge ezalaki. Bon, Ok. makambo ekanaka ndenge wana. Voilà, alors naye natuna yo, nayebi ke eta mosusu oloba yango, mais biso mbala liboso, pièce nini ebimisa yo mpenza na théâtre? Bon, eloko nini osalaka oyo bina? Nga ntango nayi na télévision, pièce ya libusu badistribuaka nga, bapesi ngai role na joue, ezalaka na yaka kokuta toza kosala pièce moko na Nouvelle Oyenge, Mbongo epesi kizunguzungu. Titre nango nakanga yango ti lelo, ezalaka Mbongo epesi kizunguzungu. Donc batiaka nga na role ya barman. Ah, nayi donc tozalaki na actrice moko Naomi, toza kobenge Naomi Kabel. Bazalaki na tableau moko na Wiri Mambu. Nga sikoyo wana ezali première tournage na nga, tosalaki yango pai Kipwanza, toza kobenga yango M16, totournaka yango wana. Donc nayiba yango mbari busu natournaka tableau na ngai ezalaka wana. Te, pièce oyo epesa yo makambo yango wana? Ntango tozwi wana, naza kopesa likola neti ke baréférence. Alors, mais pièce oyo sikoyo mpenza nalobaka, soki navwandi boye nalobi te, yango mpenza oyo esalaka mpenza ke mokili à part banzonzingi. Mais na ndenge mpenza oyo lelo soki otuni motu nyonso aza yango ata mwa moke na ide, eza oyo ya Mare Mambo. Mare Bon, Mambo. Titre wana ezalaka vraiment titre nango ezalaka bon, toza bien yango Mare Mambwa, mais ezalaka pièce ekumamaka na fe Mundweri. Mundweri ezalaka pièce na ye, moto akuma yango. Mais titre toza bien yango Mare Mambwa, mais ezalaka na titre mosusu. Inspiration wana ezalaki nini? Ozwaka ngo mpa nani? Ipari ezalaki moto aliboma moko so ndenge nini na Non, nzela? azalaki moto alibuma te. Nakanisa lisolo oyo soki nabeti yango, meme bato ebele ya Nziri bazali baotuna, ba James Mabiala, bamarubadu, bamek dc, baserezino. Wana mpena bazali bana Nziri ya solo. Ezalaka na tata moko aba koteka bakopo, babare, bagobire, babare, aza koteka bavase, babiloko wana. Pere wana so aza koleka na nzela, abililaka male male mangebe. Sikoyo bino ata boza na kati ya lupango, umona ye, oza kuta na ntina umona ye te, mais upese retour. Soki abeli male male mangebe, bino mpe bozongisa male male mangebe. Ye aza koleka na ye, mais biso moko toyebi ke pere wana aza koteka babare, aleki. Wana ezali lokola ebeleli na ye, po tozalaka na pere moko mpe abandi koteka milangi, aza kosomba milangi. Ye sikoyo abandi kosomba yango kaka na sifre, boyoka kaka aza kobeta milangi ya pambesa, milangi wana na sifre. Donc muna bokozwa milangi butekeli ndenge pere wana azalaki. Alors ntango sikoyo toyosala pièce wana ya Miniololo, titre nango yango wana, bapesi ngai sikoyo role, balobi te yo il faut okonde kokanga Mundweri, mpo Mundweri akufi, ma aza kobimela bato. Lokola esprit. Sikoyo yo faut okende kokanga esprit wana. Nakei epa nganga, nalobi nakokenda nde wana te, fu nakende epa nganga mpo apesa nga makambo, nakende kokanga esprit wana. Nganga ayebisi nga sikoyo yo ntango oza kokota na cimetière, belela kaka male male mangebe. Soko ngai lokola nazalaka pere moko ere moko lokola neti oza omona motu moko so batindi ye kende osomba zirete, ali abusani na ye na nzela, mare mangebe wana isianzie, nabusani maluba bapesaki nga, nde nakomi luba mare mare mambwa. Omoni ndenge eyaka. En tout cas mare mambwa ezalaka te, ezalaka ndenge moto abusani likambo fo aluba boye, akomi oluba yango mare mambwa. Nde ntango nakei nakangi Mundweri, sikoyo lokola nazalaki lisusu paleur na ngai ezalaki lisusu mwa idomine eza te, mpo nabusani oyo bapesi nga. Ntango azolo nakangi Mundweri mare mare mambwa ezali na ife te, mbala moko bapesi nga na linete. Mundweri alunguli nga linete na maluba nabusanaki. Mwa ye ezala lisusu na ife eza te, esali nga mbala moko tu mbala moko nabili liboma. Muni moto aliboma soki abangi kokima mbangu, akenda kosimba kisi mpo azala champion na marathon. Soki libuma izwi ye, omona ayaki makamba. Bon, nga mpe loko ezalaki kaka makambo ya mare mambwa, nde natikali nango partout, nakomi kaka mare mare mambwa, na ndenge ikangaki ye kosala sexy. Eyosani sexy na voilà. Ndenge mpe ntango ezali wana président S Grave baseri wana azalaki azalaki pinakutu azakosala enregistrement ya signature. Sikoyo Papi Ruange, Papi Ruange mwana Nziri, lokola azali mwana seti leka Selezini, baza bana seti. Ntango toza korepete na Jericho na bar moko wana ya bana oyo, ata mosusu aza kotala biso ndenge toza kosala bareputation na biso na ndenge ya cri wana, tobanda kobwaka yango ali ntango mpi baye putu na ndenge akotisaka cri wana marema. Ah, moto aka nango na culture ezalaka nde Papi Louange. Ah d'accord, mais quand même on se retrouve mwa moke na Namonaka kaka baserie yango, nayebi ke président S Grave soki alandi ntango mosusu akoseka. Bon, aza pire vie ibandaka nanu bongo, mais aza vie moko asusanga mpi bien. Mais na début nango na bana comprendre te, naza koyoka kaka mona moto abengi yo na poto. Ah, moku mosusu Josidie na babinga bazalaki Josidie na Papi Louange na Zesak, babinga bango na poto. Ngai sasa oyo toza besoin usura na prise prise alingaka makasi, nasuri mpe na prise. Ah fa, mais non, en tout cas oleka ozwa mwa 200 na mwa kori moko wana kote ya sous région pai babana eza kwa siège na bango. Nake mpe nazwi kori na nga. Ah, oyo ezalaka bien ve, namona nanu te akabaka makasi boye, eloko te, eloko te, akabaka boye mokolo mosusu. Me nzoka baza kotia déjà cri na studio. Donc vie azalaki sage yango, azalaka S Grave, sagesse grave, abanga déjà koyiba ndenge nini ya kodose. Ya kodose tipa yari tokangami nde sikoyo na bandi omona bakembo ya face à face. Moyen mpe okende yango su eza te, donc si okanga bakanga Monoko avant. Ok, alors théâtre lelo ezokende ndenge nini? Bon, théâtre eza kokenda nango, eza kokenda nango bien, eza kokenda bien. Nzonzinga ekufa, nzonzinga ekufa déjà to ba nzonzinga ekufa? Bon, nzonzinga nakoluba mpena ekufa te. Nzonzinga ezali ndenge nini? Nzonzinga ezali mutu na mutu abimi na groupe na ye, bake basangani, basali eloko neti coopération, nde tobengaka nzonzingi. Bon, nzonzingi eza kaka te ke ndenge ezali baproducteur bayi ezala oyo toza kosala neti nde toza kotourne boye ekuti biso, eza kaka nzonzingi. José de London azalaka na groupe na ye Le Standard, Famenom azali na groupe na ye Lis Boy, Ansirzol azali na style na ye. Bon, même biso mpe toza ba one man show. Ansirzol azali ye lokola na ze individualité, donc ayi tosangani biso tout ntango tosangani wana nani basere na biso bananu bamafifi mafifi azali na ekiri na ye mobimba, bato na bafilme. Ntango tosangani biso nyonso te wana nde bakobenga yango nzonzingi. Ekomi lokola neti tosali équipe. Mais mutu na mutu soki azongi nde eza so nzonzingi. Est ce que baproducteur bazala susu? Vraiment, baproducteur nde banda kocontacte bino kala? En tout cas lelo nakoloba biso moko nde tokóma lokola baproducteur. Mpona nini botimbela cope to nini? Bon, production toza kosala lelo na ndenge ezalaka kala eza lisusu ndenge moko te. Liboso ezalaka baza koproduire biso mingi ta mosusu na VHS, baproduire yo ta mosusu na DVD. Lelo sikoyo ze ekóma lokola neti na bareseau sociaux. Réseau sociaux eza nini? Eza lokola neti ke yo moko fo oyeba yango makasi mpo oyeba komiteka. Oza koyoka? Soki oyebi yango bien, oyebi komiteka nde ose retrouve. Mais neti lelo toza kosala banzonzingo moko prise ya kosungana. Ngai nazali deja na page na ngai, nazali na Instagram, nazali na Facebook, nazali na TikTok, nazali na makambo tu. Nayebi place nini natiaka biloko na ngai oyo ntango mosusu kokotisa nga mwa makambo. So nazali na kotia filme, nabengi baninga oyo nazalaka bango mpi bien, oyo bango mpi bazalaka na nga bien, ye batinga pwa natie ntango mosusu na plateforme na nga. Ye mpe mokolo akozala ntango mosusu tokumi na kosungana. Production eza so ndenge ezalaka kala te. Donc na sens wa Na ndako bana babengako nani? Est ce que bana bayebaka yo nde esobe? Makasi. Bana na yo? Si. Na ndako? Si. Babengako nani? Papa. Yo tu babengaka esobe, babengaka papa. Sikoyo ntango nabi bana no, ntango bamonako na TV, ntango oya na ndako, bayebisako nini? Balobaka papa. Ke papa osali ntango soso bamoni théâtre yo na, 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 na tv après so bamoi batali te ebongo sikoyo batali na bango basipiri mais so yarivaka toza mpe ntango mosusu baza kodiffuse babiloko na nga nga mope naza wana toza kotala na bango ensemble. Dotala bango nini? Biso nyonso toza kotala te, tolingaka kaka nanu babama fiancé, kaka fiancé. Esalaka bien. Alors ladi bato bakufi mwa ebele na théâtre ba ba. Zela, pardon, avant tokenda kote oyo, tokonéglige point oyo te. Nali nabetela oyo lisolo. Moko mosusu nakei na ngambo ya Brazzaville wana, Oswald avec te azali nano na ngambo ya Brazzaville. Moni nkombo wana déjà, ntango aza koloba Oswald avec te, ezali kaka nete bakombo ya bandeko na biso ya Congo, ma ya ngambo ya Brazzaville nano ayi putu te. Nakei na ndako na ye, batali sikoyo tozota théâtre na nga, bana ye bazosala nini, bayebaki te ke ezanga. Mais moko azalaki mwa miso makasi, aza kotala na télévision, aza kotala nga, aza kotala na télévision, aza kotala nga. Nda yoto na papa na ye: "Eh, papa, mais c'est celui-là?" Tata ayebi: "Ah oui." Ah, atali nga sikoyo: "Mais c'est toi papa Famenom?" Nga alobi: "C'est bien moi, Famenom." Ozomona, donc ozomona heure moko bato mpi bayibaka na bango, ata ata mosusu ebongo soko bana na nga oyo nazalaka na bango mikolo nyonso na ndako, bakoyiba te ndenge? Te, parce que Kester ayebisanga biyebana na ye, bande koyeba te, bayebi ye papa, bayebi te ke ye nde. Kwa mambo. Ah, na nga oyo yanga koyeba. Alors na ndolo baboye, bato bakufi mwa ebele na bacomédien, bakufi mwa ebele. Est ce que basi na bango batiki, est ce que bozwaka mpe temps, bino bato oyo bozali na bagroupe, bino baprésident, est ce que bozwa mpe mwa temps ya kobetela bango mwa tour, kobetela bafemme ya bandeko batika biso, obetela bango mpe mwa tour? En tout cas, otuni motuna moko ya bien. Bandeko ebele oyo ta mosusu bakenda, batiki biso, batiki bafamille, mais tokoloba te ke tomona bango mikolo nyonso. Mais nga femme un homme, personnellement namonaka mwa mingi, nakutanaka mpe na mingi. Naza koloba personnellement, nalobi mpe te bango nyonso mpe te, mais nayebi oyo bamona nga, baoyo bamona nga mpe bayebi ke namonaka bango. Lelo tolobaka ekopa théâtre ebeba to ebonga? Mposo otali bien, ebele baye mikili na makambo ya théâtre oyo. Sikoyo to bakopa théâtre lelo ebeba to ebonga? Nakoloba lokola neti cope ya théâtre, kote mosusu nakoloba neti kubeba na kubonga, na oakize pai moko te, me nakoloba mwa changement ezali. Changement sikoyo ya mwa vrai na mwa faux. Côté ya faux eza côté nini? Côté ya faux ezali par rapport ya lelo na ndenge ezalaki libusu. Côté ya faux eza toza kotravailler lisusu te comme avant, toza kotravailler te comme avant. Lelo toza kosala mingi plus ba improvisation, mais na kala ezalaki vraiment ke ntango bopropose bato eloko, fo bozwa temps ya kopréparer yango bien, bobongisi yango. Mais lelo biso nyonso déjà oza komona déjà moto nyonso soki déjà bayebisi ye ke ayebi kolamba, akoma trop sila, meka so mungwa te. Yango oza komona babiloko mosusu, soki olandeli yango bien, eza mpe na baraté ebele côté wana. Mais côté ya mwa vrai, peut-être nakoluba mwa vitesse, mwa mbwenge ozomona par rapport ya kala mpona kolia mpenza na mosala oyo ezalaki mwa kilo, mais lelo ta mosusu naza koloba mwa vitesse ezali. Baseremo ezalaki soki moto azoya na alingi akota na masolo ya théâtre, ayebi ke azoya po ateka face kala te, mikili kala te nini, hein? Est ce que lelo moto akobule suki aya na théâtre mpo eza kaka ti lelo? Oh, mais théâtre déjà ndenge ezali boyi, ekoma théâtre eza discipline lokola badiscipline nyonso. Ozomona, na kala théâtre ezalaki mosala moko oyo ntango mosusu moto aza kolinga aya kosala théâtre, aza koyokela yango mwa soni. Et puis na famille moko, soki baza na mwana mwasi aza kobala neti moto ya théâtre to moto ya maboke, aza lokola neti mwana na bango akei place moko boyi, ake kobebisa vie. Mais lelo bato tu bakomprena ke mosala oyo biso oza kosala ezali métier kwa bato métier nyonso, ezali discipline kwa eza na bato baza kofutela bana na bango mbongo na baina wana po akenda koyekola théâtre. Tanto ba art dramatique, théâtre mpo eza nango kaka mo Eza lokola mot grec ndenge toloba théâtre. Normalement théâtre eza lokola nde toloba salle. Eza mot. Mais mosala oyo biso osalaka eza art dramatique, ezali art mobimba. Ndenge tozomona bamusicien bapratika art musical, ndenge biso osalaka art oyo eza art mobimba, eza kaka théâtre te. Soki tobenga yango théâtre, normalement ezalaka foti. Ezalaka ata ndenge tolobaka maboke, ezalaka mpo tobenga yango bien te, eza appellation yango te, mpo maboke ezali nom ya mutu. Donc ça dit maboke azalaki acteur. Po ozoyiba kaka neti ndenge eza boyi, motu moko akozala na ye nde tolobaka motu moko akozala mpe abwakaka bacri atalaku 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 atalaku, ndenge nayokaka mpe atalaku ezalaka nkombo ya motu. Ndenge biso maboke ezali lokola nkombo ya motu, mbala moko bazobinga maboke. Mais biso toza baartiste, badramaturge, tija kamdere te turge. Lelo so otali bien, omona ke soki acteur moko bao babimi na nsima na bino, so azotravaille na yo, mpo na ye eza un plus. Hein? C'est-à-dire na CV na ye na travaille mpe na Ladi Esobe femme. Non, eza ndenge wana. Sikoyo yo otravaille na banani, na bagrand oyo otravaille na bango? Pa eza ndenge wana, eza lokola neti normalement faut so biso bakobenga biso lokola neti ba icone. Toza na ba icone, toza na ba irecho, ozo comprendre? Icone donc oyo eza kopelisa moto. Donc soki olingi oyebana, oke lokola neti moni makala nde eza normal, buti yango na mbabola oyo eza lokola na makala oyo eza kopela deja. Likala wana te ezalaki ya mobeso, omona moto wana ekozwa mpe na likala wana, yango mpe epeli moto. Eza normal, tout à fait normal. Eza lokola neti ndenge bino oza kotravaille boye, soki un jour ozwaka occasion ntango mosusu ozala na cote lokola ya mbuyibwebu lelo, ntango mosusu nde obetaka lisolo nini na bana ya lelo. Eza mpe ndenge moko na bana oyo baza kobanda mosala, soki atravaille ntango mosusu na femme no misobe, mpo na ye autekaka nango lokola na motu ekubusa na ye te ke nazwa science wana, nazwa na femme nono, nazwa na José de Londres, ozomona, nazwa na Siatour. Eza lokola neti biso tozwa mpe science wana, tozwa na bamaréchal sans souci, bafe maréchal sans souci, tozwa lokola na bangadios, tozwa lokola na ba mangwau. Yango esala mpe toyebana. Avant toya ozwe epa na bango, ntango mosusu tobanda ozwe mpe na bagroupe na biso ya baquartier, mais toyebanaka te. Mais ntango toye pene ya bakulutu, nde esala mpe badécouvrir biso mbala moko na mokili. Mais tozalaka na batala na biso, mais nsima bakulutu mpe esali. Eza ndenge moko na bana oyo bayokaka esengo soki batravaille na biso. Nga na travailla na bafe Dudu Ngafura, na travailla na bapapa Kwedi, na travaille, nazalaka na souci ya baacteur oyo na travaille na bango te. Eza lokola neti Tsengo Diangenda, ça va. Ça va passer. Nazwa science ya kotravaille na ye te. Natikala kozwa occasion te ya kotravaille na fe danga. Donc trio dasufa mobimba, nazwa science te ya kotravaille na ve na biso Makiese ebale mondial. Mais Vedav, na travailla na ye na scène boye te, mais na travailla na projet na ye, ve Mangobo. Mais bamisusu batikali mingi, totravailla na bango. Ok, voilà. Alors, est ce que bino, entre bino, est ce que bolingo ezalaka? Si, eza makasi. Kanisa bien. Non, bolingo ezali, bolingo eza bolingo ya ndenge ya kokuma mwasi na mobali, wapi eza bolingo. Bolingo, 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 kolingana entre, c'est à dire, bah, na bien bien, non, bolingo, kolinga. Par exemple José de Londres, parce que bon, nayebi ke yo na José de Londres, c'est bon. Est ce que oyokana na bato tu wana? Ouais, toyokanaka biso nyonso, toza bien. Bon, neti nga nayokanaka, naza na ennemi te na mbondo ya biso. Moto akoloba mpenza ke naza ennemi ya femme un homme, en tout cas azali te. Nayebi ke nasololaka na moto nyonso, ba José de Londres kutu ya ntongo lipasa, nasololaka na bango, basaisai fiston, nasololaka na Chari Nongi Videroin, bapakarewi, basudiata, bango tout, ezala baoyo basalaka théâtre classique, basvesiaka Tipamba, ba prof Mwamba, tout le monde. Donc ça dit ngai tout le monde, ezala bamusicien ya mboka na biso. Donc ça dit nazalaka na ennemi te. Ok, alors yo oza mieux placé oyebisa biso. Vie de loin, mbasu ezosila te, mpona nini? Azwi mbasu, babwakeli esili, babwaki lisusu. Bana babwakelaki mbasu. Eza entre bino to eza libanda. Yo ntango oyaki Kinshasa okende otala ye? Te, nga banda azwi mbasu nga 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 na Kinshasa te. Donc oza koloba nde oza koyoka. Selo yo azwi mbasu mbabwini. Mais mikolo oyo toleka bazali na mbasu. Bon, neti nde naza koloba na oyo boye, touta kosala voyage moko, tokendaki na ye Idiofa, totambolaki ngai na ye bacordemain, tozalaki na ye bien que ndenge naza komona ye ekomaki na suka. Lelo ndenge naza koloba boye, mpo deja akomaki kotambola mpe toza koprester ensemble, mais ndenge naza koloba boye, deja makambo nyonso sikendaki. Mais makanisi kombo wana oyo bobwakela na bambasu, toyoka yango, eza lokuta? Bon, en tout cas ngai naza na commentaire mingi ya kosala makambo ya bambasu wana te, mpo nayebi mpe masolo yango ndenge ezalaka te, ndenge elekaka nayebi te. En tout cas nayebi te, nayebi te mpo naloba mpe ke na confirme to nabeta lisolo nango, nayebi mpe te. Donc oyebi na yo te? Bon, mbasu eza nango mpe infection, hein? Ouais, nayoka eza mpe infection, bakotraite yango neti bambasu wana. Soki awa na putu, ndenge akosimba yango mpe atraite yango. Makambo nyonso tolobaka kaka, ata mosusu tomoni kindoki na kati, makambo ebele, bamaladi mosusu eza bamaladi existaka, moto mpe akobela yango banini tutututu. Lelo oyo tobanda kocomprendre te, nani corona, toyoka kaka corona corona, banda tobutama toyoki mbala moko corona. Mais ntango mosusu eza bamaladi moko boye oyo na baafrike wana tokobenga, koyeba yango mpe ntango mosusu tobenga na bakombo mosusu. Yo mona nanu te na kala bamama na biso, surtout biso eza bakongo, banda kala na bamaladi moko boye bafinikela yango bavunga. Makambo kofinika vunga ibanda na corona te, ibanda ntango mosusu kala. Bamama babanda kofinika bavunga wana, ntango mosusu bango bazali na connaissance deja ya baefe wana, mais bayibaka nde kombo nango te. Oza komona bambasu wana mpi eza nango ntango mosusu mpi eloko moko. Ngai nalobaka mingimingi, bino bato, bon, nalongoli yo, bandeko oyo balandaka biso nde bakumisa yango lokola neti ke artiste akubela te. Artiste soki abeli, seke baninga na ye kaka moto baluki maladi mpo moninga wana abela. Mais nsutu nyonso tibelaka, meme na bato oyo baza baartiste te babelaka. Sikoyo banani babelisaka bango? Ozoyoka, mutu nyonso nzoto ekubela, me bato batiaka kaka na mutu soki moninga moko abeli, ah, seke bango na bango balingani te, bango na bango moni. Ntango sikoyo tosaka ndenge wana ke moninga moko abeli, mbamoko bomoni seke baninga na ye moto babelisi ye. Me sikoyo elingola mpe bolingo ta mosusu ya baninga mosusu wana mpe na bato oyo bakolinga bango. Ok, voilà, tokomi na biso na suka mpo toza na Mais na soki bongo te, nakozonga mpe soki ezali na moninga mosusu, mpo moninga aza kosala mosala na ye malamu, yo olobi bon te, ndenge ye aza kosala bongo eza kotongisa nga, fo napesa ye maladi. Après ntango yo opesi ye maladi, d'abord nkombo oyo ye azwaka nango na yo nkombo ozwaka nango, moto na moto azali na nkombo na ye. Ntango ye abandaki mosala, yo mpo ozali na mokolo na yo obandaki. Bon, olali no oyoki bien te, oke mpenza oluki mpa balukaka maladi mpo opesa na moninga mpo moninga amona mpasi. Soki moninga wana amoni mpasi, yo okozwa oyo nyonso ye azwaka na makambo oyo ye asalaka. To soki lobi eke akufi, bana na ye, bafami na ye bakozwa yo baremplace na place na ye. Donc oza komona nabendi matoi kote nyonso mibale. Elingi oloba te ke soki moto abeli, eza baninga na ye moto babelisi ye. Elingi mpe koloba te ke soki obelisi moninga nde okozwa esika na ye. Donc nyonso to wana eza yango ntina te. Mwana mokonzi nini oyo osepelisa tata neb navandi boye, yo osepelisa bana na ye? Libere. Neti nani? Neti Excellence, il a du gaz et du pétrole. Didier Budimbu. Didier Budimbu ezalaka ta mosusu, ta mosusu ezali ta mwa manifestation nazali wana mpi bana bazali na ye mpe nasali mwa kodemi kodemi comédie. Bato mpi baseki. Ezalaka lisusu ta mosusu mpo mokolo mosusu nakendaka na susu parce que José de Londres mpe aza mokonzi, asalisaka fete na ye, nasekisi bana. Donc eza mosala na nga. Mokolo mosusu mec disciple abengisaka nga na ndako na ye, nasekisi bana, bana bacroe, nasekisi bango nyonso tout, donc bacharon nasekisi bango, donc voilà. Baza mec d'ici baza mokonzi ezalaka ye te. Selezino azala mokonzi. Oh. Bon, atia mpe balwa etosama, nani abuyi? Asani batia mpe balwa etosama, toloba mpe makambo mosusu. Pourquoi babumi na bango moto, batiki na bango, basali bien makasi, mais tondima bango bakweyisa mpe etosama, endimama. Oh. Nani abuyi makasi? Oh. Ah bon? Oh. Donc boyebaka mpena keno balwa eza kuna. Bon, ntango oyo nyonso tuta bandeko, merci, tondima kaka eh? Musique ezongi nango, biso mpe bacomédie na basali ezongi, mais bato wana bakweyisa mpe etosama, toyoka. Ok, voilà. Oh. Soki bato bandimi, bandimi kobumela bino moto, boba bango ata merci. Ah, merci Selezine, merci ya yambo, merci bino nyonso, bamaître Tour Mboma, merci tout le monde, bababe, merci bino tout vraiment. Bu, ah, buza motema mawa, Nzambe apamboli. Ladi Esobe, tosilisa, mais lokola nazwi yo na elamba oyo, na olinga tosilisa, fo yeba kosolola. Fo yeba kosolola, Vantai Audrey ti wapi, fo oyeba kosolola. Nga na ngai. Fo yeba komikitisa. Humilité, humilité. Humilité. Ah, yango wana. Voilà, ok. Labi boye, lokola nazwi yo na elamba oyo, tosisi na biso, sekisa bato ata mwa 2 minutes kaka. Bon, ngai aza kobeta lisulu oyo amoni ya koseka, aseki. Oyo mpe amoni ya koseka te, kanga kaka motema, mais pai kende opanzela yo mabundi, mpo bato mosusu babuya koseka na miso ya bato, mais upompe upompe ka pu matama ebeti yo kano, ngai ozala te. Donc na mokuse, sekaka na yo, bimisa yango ata malembe malembe, problème eza te. Moni ngai ndenge naza boyi, nalingaki koya émotion na yo te. Ntango obingi nga gen, ntango obingi nga o femme nom, natuni wana nani? O nga Papi Gen. Mais femme nom, tosala na émotion te. Nga lobi moyen nasala émotion te eza mpona nini? En tout cas naza na souci. Souci yango ya nini? Nalobi te, ndenge naza boyi, babingi nga, noko na nga awuti okufa na Lisasa. Noko na nga akufi na Lisasa. Nalia oya pena émission te, mais likoya yo nayi kaka noko na natuni bango sikoyo akufi na nini, abelaki to te? Balobi noko akufi liwa na ye te. Noko na biso fete azalaka na mwasi, mwasi wana azalaki na zemi. Sikoyo zemi yango ezalaki ya bana mapasa. Sikoyo bana wana, libumu ya mwasi ya noko ayokaka yango mpasi. Nzoka bana wana na kati ya libumu babundaka heure nyonso. Ndenge babundaka wana, bakoli ntina 9 mois, mwasi ya noko akei na maternel mpa babutaka, abuti bana. Ntango abuti bana, babimi mapata. Sikoyo na bubebe na bango, bana yango bayokanaka na bango te. Mama na bango atali, alobi bana oyo likola bazoyokana te, ata ndenge bamelaka libele, nakabwilila bango, moto na moto amelaka ya ye. Azwi ya gauche apesi na Ntimba, azwi ya droite apesi na Nzuzi. Mais ata asali bongo, koyokana eza kaka te. Ntimba motema mabe, likanisi eyeli ye azwa poison atia na motu ya libele ya Nzuzi, mpo Nzuzi ntango akomela akufa. Sikoyo ye atikala nango, amelaka yango tous les deux. Sikoyo atie poison neti na butu, toyebi ke na ntongo Nzuzi akolamuka te. Nzuzi akolamuka ya kokufa, mais tolamuka na ntongo, noko akufi. Sikoyo bakala noko epa monganga, noko alandeli, baza koloba noko na biso aliaki poison. Sikoyo toza koyeba te ale poison na nini mpe heure nini. Ah, donc noko afume, ake kofume poison nete. Merci beaucoup. Merci. Voilà, pesa mbote, tosisaka biso. Vraiment merci mingi. Nabusani te James Mabiala, playboy, uti olanda émission kitoko boye. Fifi na biso, naza kosouhaite bacondoléance. Donc en tout cas toza kolela makasi awa na kati ya Paris, partout bacongolais nyonso toza kolela ndeko na biso artiste musicien, asali mpe mingi na kati ya mboka na biso. Willy Star. Toza awa, totondisami na pinzo wi baarticle nyonso, toza kolela Willy Star. Ma Fifi, bacourage, toyebi histoire. Donc bacourage, baza toza kolela na bino elongo. Misala nga Sida Bilele, José de London de Switzerland, hein? José de London de Switzerland, donc na kati ya Paris sikoyo. Compliqué, hein? Donc maman, compliqué. José de London mais de Switzerland, mais awa na Paris, bambote ebele mpe ezali mec d'ici, José de Londres, et puis Saint Kitoko, ya yo yango wana. Chien kitoko donc euh, Aigle de l'éternel. Aigle de l'éternel. Donc nabusani te Nano Diamant Noir, ya James Mabiala Playboy, Marubadu, nabusani te par rapport nabusani te Guy Foulard. Bana Njili. Ah mais oui hein. Eh ben oui, eza Ah oui, mabe il a te. compris, il a compris. Eh, ntango bayaka bayaka mabe Il a bato compris, wana. il a compris. Donc nabusani te ya te yo zambrota moto aliaka dollar elala te soki alingi olalaka fami na moza wapi dollar oyo nakokata yango mona ngai nakei nalongoli yango nakei nango pale donc nabusani te Melina Swamba Swamba mpe aza wana topesi ye Melina mbote ebele. Swamba ye Melina Swamba ya yo yango wana nabusani te bato oyo nyonso balingaka femme un homme Isobe Paris Bruxelles partout bozali bambote na bino vraiment merci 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 I love you. Voilà, Thank merci. you. Bah, sincère condoléances la famille à moto na ngai Willy Star. Nazwa temps osala na émission moi ebele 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 vraiment. Tellement Kadougou. En tout cas, kimia pene ezala na libota. Voilà, donc bato oyo baza kobenga biso. Ouais, na mwasi na ye Fléciane. Fléciane, hein? Bato, voilà. Ma Fléciane. Ma Fléciane, courage. Ba condoléances. Bato babenga biso partout bazotuna ngai parce que bamona nga mingi na Willy Star na bémission. Boyeba Famille Bayab. Famille Bayab, voilà. Mbayab, ouais, famille Mbayab. Voilà, donc famille Mbayabo, bato ebele bazobenga nga na parce que bamona nga trop à côté ya Willy Star. Sango wana eza ya solo mpo mosusu bazotuna est ce que eza ya solo, eza ya solo. Willy Star akufaki samedi, donc voilà, baprogramme boyeba yango kaka nsima. Na maboko chérie. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda kati ya bolingo aswela kobondela ozongisa bolingo oyo esilaki te. Parent Mobala Sandrine na Sengal, Kimbenza. Lelo oyoke yo. André Ntsumbu. Lelo oyoke yo chéri ya mama ande nani alula yo te oo. Rosa di Rosa. Nani alula yo te o na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi aspe ya mama ye. Marc Makalazo, professeur. Nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi aspe ya mama ye. Gina Kiakou na Paris. Mies Mateus na Paris. Nani alula yo te o. Germain Mampuya. Nani alula yo te o na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi astre ya mama ye. Ambro Jenny Dikengele. Télé Mbala le géant de Paris. Nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi astre ya mama ye. Noëlla Kunga de Bundes. Didier Mozinga de Francfort. Alexis Mosé Anta. Jean-Marie Soba de Londres. Franck Massaka de Zurich. Chabani Manuel Mac. Gisèle Niengetan, Karine Yenga Boule, mwana Paris. Chifa Kamba di Malela. Ado Senga di Sengomoka. Edo Zola na Suisse. Patrick Luzolo de Genève. Mokili ya nzambe makambo maleki o mokili ya nzambe makambo maleki o epai akenda ngai awa mawa na motema nzambe o mokili ya nzambe makambo Professeur maleki Augusto o. de Jena. Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jena, Spagnon Dombassi, Géo Kisunga de Genève, Daziro Tazimambo. Mwana.